Aleluia, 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 aleluia,
mas meu Senhor, tu mereces louvor. Thank you.
bomoni banzete na biso bokota bosabone ba papa e bomoni banzete oyo babenga keza mbondo mbondo oyo etre tramana de bena nzoto ba papa oba erni o mukongo pasi esala na mambebere bomoni banzete mereve aina mama sika na bama ya sika kitamata bomoni ba kitamata yango bomoni banzete ya bambonze mbonze kona ba papa ba papa e mikongo pasi ejaculation précoce faiblesse sexuelle hémorroïde mukongo pasi bomoni banzete oyo kitamata ba papa ba kitamata oyo osongola masanga okomelango mpe na mai ya pambo tie alo bena bena mereve bena bena bena